Haya, naomba mash. Hello. Bozomona esika oyo toza ezali bozomona ka place yango otala bomona partout eza wabino José un homme simple nazolakisa bino esika ya boye mpona boyebaka eza kaka eza biloko mo mpenza spécialité en réalité eza spécialité mais eza kaka au bord ya rivière batika muto utine musala partout muto asaline musala na bapoko totongo oyo nano bake musala te aye kotambola na ye batambola na bambwa tala neto wana azo sokola mbwa na ye na nini na mai oyo babengaka yango eza manawatu rivière manawatu oui manawatu river donc tala Zomon. Et le commun, il y a ni exacte. Donc, au gré qu'il y a na yoana, aux anneaux à l'aise, tout ça, aux autres tambours, la telle anna bas vélo. Aux Zomon. Mais, quartier mobimanette, quartier aux anneaux à Mayanji, ils ont profité, partout au outa, ils ont profité, na vélo, na bana, na mabota, na bamboa, bogokui koya. Mais, telle la biso, ce qu'on mange, il y a na biso. Place ou anneau, c'est à Zamba, Eza. Mutogo tambola na pembeni wana zate metala awa ezaka leta mutogo sala ba makambo abo indeko ezaka leta beza biloko moko penda specialité me tulakisaka bino po biso bato tozo sala ba chaîne po toye bakape ndengo ya ko exploiter ba mayele donc balona ba chacha ba mabanga tala ba mabanga ya talo penda ba mabanga biso na kongo toza Bato ebele bazoya naba owa na mindele bazoya na ba So cute, Daddy. Yeah. Just a ball of fluff. Okay. Bama pasa, bamboya ma pasa.
bomoni kaka ndenge banzeta ngwe za propre ya kosangana te basali kaka pona bénéfice ya batu kwa bozomona pona batu bazoya wana mwa mopepe mopepe wana esalaka elengi siko oyo koto ezaka mwa zamba moko na se kuna mai bozomona yango kala mingi te bandeko awa toye siko na riva donc rivière manawatu omoni ndenge eza ta bamabanga toyoki pembe na mai yango mpe tomoni bandeko bango batambola na bango na bambwa na bambwa Kiti na mai. Pembe na mai. Hello. Toza na rivière Manawatu awa ngoyo nasi na wa mama imuke na rivière mbanga na mbanga mama imuke Manawatu amani. Zamba mo fabrike ya koluka kaka mo zamba mo go boye omoni awa malamu nango ata na koti na ngana zamba ndi na kota mutame na kota monde na kota omoni nyoka zate skopio azate oya ko bangisa ngai kyo kokota zamba te nini ata ata na fandi na ngai bomoni be eloko moko ezate nde pa na biso ozotambola ozobanga awa eloko wana ezate be yango nomoni na ti ata na ke sosobu eloko moko oyo ekosala ke aza na ye te nioka ya swaka aza te skopio aza te eza kaka eloko nalakisa bino lome simple propo wapi au bord de Mayangil de au bord de la rivière t'as la propre vraiment et on va partout à Zotambo là on voit non ok non à toi bête à golf on voit non. Mais tant que tu as la paix, jamais tu n'as pas ça. Pas ça, la nini. Place à boire sans que tu aies toilette. Tellement mon délai a organisé. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Faut battre à peu toilette, oyo, mutu,
aye. Soka za na posa ya kokota toilette akoti. Kosa la besoin na yo na nini te. Golf ya ngona ba bete. Kota. Agatimba la liboso. Agatimba la liboso, mami bali. Okay. Golf. Je golf. De kuna isa golf. Toilette yango. Money toilette. Toilette yango.